o ex-ministro da Saúde, o Tait, ele colocou o Brasil como um dos países voluntários para ser testada a vacina. Isso significa dizer o seguinte: primeiramente, essa vacina, eles querem testá-la na África. O continente africano serve como, desculpe a comparação, como lata de lixo para tudo aquilo que essa a elite monstruosa quer fazer. Tanto que vários jogadores de futebol, entre eles o Samuel Eto'o, Didier Drogba, se rebelaram contra isso e disseram que nós não somos cobaias para servirmos de testes. Bom, uma vez essa vacina sendo testada, logicamente a mesma será espalhada para todos os continentes. E aqui nos Estados Unidos, o presidente Donald Trump, o homem laranja, ele fez uma conferência com a imprensa nesse fim de semana, se não me engano, quinta ou sexta-feira, onde ele falou que o exército americano estará encarregado da aplicação dessa vacina, inclusive ao lado dele estava um general 4 estrelas, e a coisa vai ser da seguinte forma: o exército, através da lei HR 6.666, terá o poder de tocar de porta em porta e testar as pessoas. Se alguém for encontrado positivo para esse coronga, então aquela pessoa será retirada do seio do convívio dos seus familiares. Tout en matière au moutier, bon tokoeba nako expliquer cima. Le vaccin contre Covid-19 sera disponible au premier semestre 2021, selon Doria. Doria aza gouverneur ya São Paulo, à la Brésil. L'Institut Butantan à São Paulo a signé un partenariat avec un laboratoire chinois pour la production du vaccin. En plus de la création, l'accord prévoit les tests volontaires de notre vaccin dans les 3 prochaines semaines. Le gouverneur João Doria a annoncé lors d'une conférence de presse un accord entre l'Institut Butantan à São Paulo et les laboratoires chinois Sinovac Biotech. Le partenariat prévoit les actions suivantes. 1. Création d'un vaccin contre le nouveau coronavirus. 2. Dépistage volontaire au cours des 3 prochaines semaines de 9000 Brésiliens d'un autre vaccin. Quant à la création, le gouverneur prévoit que le vaccin sera disponible au premier semestre 2021. Concernant les tests, l'accord avec Sinovac Biotech prévoit la réalisation de l'étape 3 d'un test d'un autre vaccin qui est dans un processus de production plus avancé. L'étape 3 consiste à appliquer le vaccin à un grand nombre de personnes pour vérifier son efficacité. Ainsi, le gouvernement de São Paulo promet, dans un délai maximum de 3 semaines, d'appliquer des doses de vaccins à environ 9000 personnes. Si l'antivirus est efficace, Doria dit que l'Institut Butantan produira en grande échelle et distribuera au système de santé unifié SUS à travers le Brésil. Bon, système et la santé où il y a Suisse en Akata Brésil, et il y a système où il y a donc ils sont beli, ils sont sur la carte wana, sur beli ok la petite carte wana, ba osalo nyonso test makamunyo so zobe la maladie nyonso ozana ngo ezala opération nyonso ya ofele. Donc ils ont le droit différent na place tozala na ba Afrique kuna na bamboka na biso place tozala principalement na Congo makambo ezala te. So ke na ba France ba benga ngo carte vitale. Bon, l'histoire na biso eza ke soki natali muke na mona ki moi audio ebande ko circuler sur ba vaccin pour na Congo tout élément boye Félix Tshisekedi le président asali boye pour na ba vaccin andimi boye. Bon, quelque part beaucoup en a raison ou pas,
Et si quand on a koloba ke vaccin zo salama na Chine, vaccin zo salama na Angleterre, vaccin zo salama na Israël, pe ezo salama na États-Unis d'Amérique. Bon, ba vaccin wana nyonso ezala kaka pope qui part lobi ba mekana koteka yango na bamboka oyo biso tozali. Donc soko tali même malaria soko tali na bamboka na biso malaria sila raté ba malade moko boye ba sida ba malade na bango basala nyonso wana c'est par rapport baya koluka lisungi na bango monde ti basunga me baya kaka po baya koteka oyo etali ba biloko na bango bazo produire. Bon, soki nazongi na Afrique nde balobaki ke makambo ya vaccin bato nyonso batelemelaki yango meme tomonaki ba joueur oyo bayebani ba Didier Drogba ba Samuel Eto'o bato nyonso batelemelaki yango meme na bakongo dans na Afrique mobimba. Koloba neti mpona makambo ya vaccin biso nyonso fo toyeba kaka kotelaka nzambe mpona makambo ya vaccin oyo mpo vaccin tolinga te président Tshisekedi ou bien ba président mosusu ya Afrique baza na bango lokola ba marionnette bango baza ta na liloba ya koloba te likolo ya bato oyo bazokonza mokili oyo likolo ya organisation mondiale de la santé bango baza na bango kaka lokola ba marionnette liboso ya ba ONU baza lokola ba marionnette et puis tokanisa te nde toza boye biso tokozala ntango mosusu na sécurité mo par rapport ya bango bakosécurize biso te sécurité na biso ezaka nzambe pour même basoda bazala mpona biso te so tozongi toye awa na Brésil eza ndenge moko na Afrique ndenge baponaki ke bazala lokola bapays oyo bandimi bazala volontaire mpona kosala bateste ya vaccin oyo balingi bameka na kotya bato na matériel oyo natangeli bino 9000 personnes baza na bango d'accord pour bazwa vaccin oyo ezala lokola teste bateste bango donc bakozwa 9000 personnes et puis ceux qui na 9000 personnes wana batali efficacité ya vaccin so eza makasi après nde bakoleka na kosala na basystème nyonso ya santé ya awa na kati ya Brésil place nazali nde bakoluka batya yango donc olinga te oza peuple oza l'étranger oza la brésilien okoleka na système ya vaccin mpona nini nalobi bongo même olobi ana kozwa te mais lobi okozwa kaka ntango okende oluka mosala bakosenga yo mpo awa ntango bakende oluka mosala basengaka tala baliste ebele yaka na oyo yaka na oyo yaka na oyo yaka na oyo ntango baloba nde oyaka nango yo mpo oyaka fo oyakaka mposo oye nango te awa eza lokola baafrike te batyaka bato biloko oke kozwa okesasa karte na omombo ya lokuta apres oye nango te awa makambo nyonso elekaka bake kuna babeti kashe nyonso ezoleka donc serveur na bango eza entre Brésil mobimba baoyeba makambo nyonso nde ezoleka donc mpona wana mpena excuse ezala te eza kaka ke nzambe donc tosambela nzambe atya biso lobo kokende mosika même so ozongi oke na États-Unis mutu pas se sauver kuna za te po même le président na bango alobaki ke eza na article moko alobaki ke bakokende na chaque maison ndako ba tester bato oyo baza na maladie soki akotia même basoda na ye na exercice ya makambo wana tala tozomona onka lokwa maseki mais makambo ekoma grave pe ekoya ndongo yango mikolo ezoya surtout bana na biso na futur donc nzambe kaka sunga po makambo so bayebiso yango te so balakisi yango te batalisi yango te donc tozonga kaka na bible ndenge baloba na biso mon peuple périt par manque de connaissance na Osée 4:6 donc ezali biso problème nzambe asunga biso nzambe abatela biso ba vaccin wana so toziongo ekoma lokola ba vitamine na kati ya banzoto na biso po tomoni esika mosusu tokokimela te toyebi te substance nini batie na kati ya ba vaccin wana donc yango nayaki mpona yebana kopase par rapport ya lisolo oyo namonaki na ba audio naye nalakisa biso ke même Afrique même biso oyo toza na ba Brésil même baoyo baza na États-Unis même baoyo baza na Canada même baoyo baza na France
nyonso toza na kati ya cercle vicieux oyo ezali ya bango moto bazokolonize, bango moto bazokotambusa mokili, bango moto bazomema biso ndenge bango balingi. Donc nzambe nde lokola biso tobondelaka nzambe mawa na ye ezala likolo na biso mpo bamakambo oyo einfecte biso te, mpo soki eaffecte biso tokoyeba kozala donc pamba liboso na bango. Ezalaki ngai ya bino Savant Dombasi TV, na kosenga bo s'abonner na chaîne oyo eza chaîne na bino ndeko na bino, na koyelaka bino kaka toujours ba masolo oyo, et puis na ba masolo oyo nyonso zotala ke sur le plan politique mondial, sur le plan religieux mondial, na koyelaka bino lisolo po totala ndenge nini makambo ezoke liboso, ndenge nini pe tokoyeba na komibatela na ba ekeke oyo eza koya. En tout cas nasengi bino merci ndenge boyebaki na kolanda lisolo oyo. En tout cas toza ensemble. Ciao. Tout est grâce, tout est grâce. Tout est grâce, tout est